On est sur 3W Tokos Mondial quand nde tozoloba so bozomona nga mingi te, bana poto, bana partout dans le monde. Santé ezodéranger makasi. Lobi soki naniata ect, donc tétanos susu ekoti nga su. Santé ezodéranger makasi. Navandi, natali video moko oyo zoba ya Karine asali ntango tobandi ba 2018. Bana poto nyonso bolobaki na ngai keno na réagir te, ata moto azoloba nakipe te. Me ngai nde naza, ngai nanga mbisi ya moto moko. So moto alobi na ngai likambo, ngai na réagisaka. Ngai na ababa te, naza moto mato ekufa te, naza moto ya miso ekufa te. Okeno nafandi, moto aoloba na ngai, naloba eloko te. Ngai epa na ngai mambo wana esimbaka te, mpo pavillon 9 nayebi yango ndenge ezalaka, ebandeli ti suka. Nayebi na combien de toilette ezalaka na kati, alors nabangaka na ngai te. Nayebi na cuisine na église ndenge ezalaka na pavillon 9 na Makala, mpo nakenda déjà mesure des parents. Non, nabangaka te. Alors namoni tolobi trop, tolobi trop, tolobi trop, tolobi trop, tolobi trop. Koloba mpenza ezosala su bien te. Ndenge mpena tozolobela bana poto, bana partout dans le monde, surtout je m'adresse beaucoup à Ya Choisi. Namoni ke tolobi trop. Video wana mwana wana azosala, nayebi te mwana wana Niamakor. Ntango ayaka mpa na ngai, azobondela na 20 $ na ye, napesa ye video. Salité qu'il était, donc mobali ya salité ndenge wana, monoko solo, mino epola na namona te. Jeune garçon ndenge wana, oza na même pas 30, oza salité ndenge wana, keti na mabe olataka na makolo lokola moto aobela nzoko. Nayebi te vraiment mpo nga kofinga nazalaka nango na nzoto, eh? Eh? Mpo mwana mwasi moko boye mpenza komone Karine, nayebi te, oza mabundi, mwasi moko sans forme. Mwasi okozala te, makolo evimba lokola moto azobela maba, moto azobela bagoutte. Effectivement, mpo obelaka bagoutte, mpo nga na ofinga yo ntina suka yo. Namoni kofinga mpe eleki ebele, kofinga eleki ebele, tofingi trop na lobi lobi. Tout ça, c'est mâchoire mal. Eloko sikoyo naosenga yo défi, Karine, il faut tokutana, nabeta yo kaka mpo makambo nyonso esila. Mpo Karine, ngai na obeta oyo na otashe te. Nga Manike na olata mpenza blanc blanc, nalata mpenza blanc blanc, mpenza blanc blanc. Nalata lipapa pembe, pantalon pembe, chemise ya pembe. Na obeta yo, ozwa ata temps ya otia ata mosapi te. Na obeta yo mpenza, no, na obeta yo, na obeta yo. Eloko nasepelaka, que son âme repose un peu, vieux Big John, eh? Kolo likofi alakisa biso nde kokweya na bashe na moto na moto. Abi oza matumoli mingi, il faut oyeba kokweya na bashe. Bandal, référence na ngai ezalaka Manique de John wana. Oyokaka Manique de John, eza référence ya bitumba, eza référence ya bitumba. Nalobi mingi, naza mère de famille. Alors mwana moke, moto oyo aza mère de famille, mwana moke soki azoloba na ye, il faut na corriger oyo na fimbu. Donc nobeta yo makasi. Boa trois personnes oyo mokolo okutana na bino, ata liboso ya Joseph Kabila, na oloba mais respect, son excellence, il faut nabeta mwana oyo, après tocontinue nsima. Eza yo, Kevin na Jael. Mokolo okutana na bino, omona ndenge okenda kwenkwe na RTGA. Nakutana na yo, Fifisi amemanga na RTG, okenda kwenkwe, me ezaka biro na bino. Yo signaka bato mponi oya otunanga makambo liboso ya RTG te. Ezaki biro na bino mpo oyebi de quel bois je me chauffe. Prince kuta ya mobali, momona makambo nasala mwana nga na ndako na yo. Yo moko ondima te, ondima te. Nyonso wana ofandaka, ozotinda bato bafinga. Abira atiki mpo ya nini? Mpo ayebi, mpo ntango napesi natiaki déjà mosapi na ngai, ayebi keno sere oso nameki na okima ndako na nga na mutu malamu te, na ofinga na ngai yo te. Mpo nyonso ese na ngai afingaka te, ngai aloba na mutu vérité. Oza nanu sale fille, osukolaka bacaleçon na yo moko, obombaka yango, obombaka yango ti olati. Mwana mwasi oyo azalaka so ake na douche, mpo ofutelaka bandako ezalaka na badouche na ofutela ndako ya salle de bain te. Oyebi baignoire nde ezalaka te. Bandako no nyonso, même ndako no epolo, ovandaka mpe na ville, ovandaka na cité na Bon Marché na epolo. Ndako na wana epolo eza na douche. Place oyo olakisaka nakenda kolia pomme de terre, oyo camarade no nene azalaka, eza na douche. Donc nayebi ndako no ovandaka ndenge ezali, eza na douche, eza na douche. Ovandaka na appartement, ovandaka na cité, na immeuble, ezalaka na douche, eza na douche. Oyebi baignoire nde ezalaka te. Nde moto afanda na baignoire, atie bain mosa na ye, atie na kati, afrotte yango, mousse ebimi, afandi na kati mwa 5 minutes. Nde biso osalaka, tokola, tosala yango. Mpo nga ndako na biso eza na salle de bain. Ndako na biso, nga avanda na ndako ya moke, me na ndako na biso ya monene eza na salle de bain. Nakendaka na baignoire na biso, nakoti, na fandi mpo na kolongola stress, mpo mai, baignoire, bain moussant elongola stress, pour ton information. Mais yo ofandaka na ndako eza na douche, osukolaka na cantine, mpo douche efungwama likolo. Donc mwana mwasi, faut tiaka cantine mpo sukola sa makolo na yo. Mpo okosuka makolo na douche te, esimba te. Toyebi nde douche yala. Donc bandako nyonso ezalaka kaka na douche. Nayebi te vraiment. Mabele yango obetela atolo ezalaka elengi likolo ya soutien. Oza mabele ekweya ntina loketo. Eyalaka mpe ata bien te. Soki eza likolo ya soutien, obengi yango poitrine, obengi naso. Mais longola yango na soutien. Longola yango na soutien, omona ndenge eza. Yo boti ata mwana moko te. Mwana na ngai oyo ozofinga Karine. Mwana na ngai wana obanda osala babozi eti. Prince kutu olinga ye. Ngai nafanda na yo na ndako na yo Karine, na ndako na yo na Lingwala. Ozobenga Prince ayo otikela yo esui na douche. Ngai nafandi na salon. Nagangela Prince nga biyoki obenga o te, nazobenga ye nga na nga bi jamais okobenga Prince atikela yo esui. Eh? Yo bimaka na innocente. Mwana oyo ozofi, yo bimaka na innocent. Obimaka na innocent. Alalaka yo. Mwana na ngai oyo ozofinga. Est-ce que yo okobota mwana? Normalement obotaka mwana neti Xavier so Xavier. Mwana mato ekatana, mwana mabe ndenge wana. Ah! Nayebi te moto mabe ka efa finga moto kitoko. Jonathan telemi penza yo Janvier telemi babota yo mabe oza lokola likaku Marie na jardin. Oza lokola guenon. Oza lokola guenon te moza guenon. Tu es comme tu es un singe. Mais un singe qui parle. Différence na makaku ezaka yo ozoloba. Parce que Karine ndenge aza wana aza na critère nyonso ya basi ya salite. Abomba basani na oyo alelaka, basani ebimisaka mbongi. Na basani na ye oyo alelaka atika asani salite ti ebimisi mbongi oyo tobengaka champignon. Une femme mwasi atika ati sani ebimisi mbongi. Yo kanisi kitoko ezaka ke non nasala na yo émission. Yo kanisi kitoko ezaka otie manzaka milai. Karine sala na vidéo sans maquillage. Na ndima yo ndenge nasali bo moni naza na eloko ya litoi te, naza na eloko te, natie maquillage te, poudre te. Nalekaka nasala vidéo sans maquillage, sans rouge à lèvres, normal. Karine sala na vidéo sans otia ata goutte ya maquillage te. Bayeba ndenge ozalaka elongi ba bouton, bayeba ndenge mbebo no ezalaka rouge. Nga ayoka ko somo. Bano mwa te na olingo lia na yo te. Nayoka ko somo. Na manzaka na okwanyaka kwanyaka pamba pamba etikaka mikali na kati. Olambeli be ya mokolo bana olambela babokilo na ngai babokilo no baoliaka asalite. Po manzaka na etiki mikali na kati okwani okwanyaka lokwa moto na sida. Je suis pas contre les séropositifs mais modèle oyo ya kokwanya na yo wana yango te. Ovanda ozosukola obimi ozopakwa mafuta na ya malembe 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 nata omoni ntango na bimi ozwi namonaka déjà ba tache oza nango nyonso na nzoto namona. Tu n'es pas beau à voir. Na mibali oyo babima no babima no kaka ko na souci kaka nayebi te. Ta mosusu oboma mwinda mais nzoto ayo mpenza so mobali atali yango boye aobima no te. Oza tache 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 na makolo na yo baninga bazalaka na forme normal na likolo na moke makolo na nga na se eza normal boye yo makolo evimba. Makolo yango evimba bongo mpe po ya nini o? Oshosaka 43 so pointure ya bana mibali. Mobali olamuka na pongi boye atali lokola kanisi neti bazalaki misato na mbeto agangi po ani mwasi lokola eleki monene. Oshosaka 43 pointure ya bana mibali. Nga sina bali na oloba te mokona okuta no kana obeta yo. Na obeta yo donc modèle na obetela yo olapa. Fo lapa. Nga bali na oloba no te. Na loba no yo muto amuna solo. Nga avanda na yo, nayebi yo bien. Amuna solo nanu. Osukolaka bien te. Oyebi nde basukolaka nzoto ya kimwasi te. Mapeka solo zaka so toki mapeka esali olatela mapembe yo na mobali no bobima ngam na change ça au polo. Nga bi changer polo so mwa te boso bima na senti mapeka no se toki yo. Senti azoboya kopesa ba bise na émission po abi émission mbalo na opesa so po munoko soleleki opesi si yango akoma kokofinga yo. Po dose ya munoko no solo ndenge apesa ba bise ebele koma pia kanda so akanisi. Sale fille que tu es. Yango ozwaka ata mobali te, mobali afana no ata un mois ndako moko okoka ozwa ye te. Ozwa ye ndenge nini? Yo moto ozalaka biloko pene olambi okotia yango na frigo te mpe pendant 3 oliaka ntina maki epola obomi maki ti epoli okalingi olie mpona elakisaka kaka keno owuta mpe na pasi oyo ya pasi. Obombaka miliki na sa mbeto. Obombaka miliki na se ya mbeto. Otondisaka masanga na ndako wana kaka ya ofilme. Masanga na nyonso oteka yango. So moto aye epa na yo, oliaki osomba masanga libanda, asombi kaka wana epa na yo. Omibengi mwasi. Hein? À ton âge, moi, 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 moi j'ai été, moi, j'étais dans la maison d'un homme qui me prenait en charge. Na âge na yo oza nango, mwasi bazwaka ye en charge na mobali. Alamuki na ntongo, mobali azobima, tikeli yo mbongo, olia, aoya olia na pokwa, olambi. Na âge na yo oza te. Baninga mosusu bajournaliste baza wana te, eh? Edi Badiata na Nana Boduka, Nana alambelaka Edi. Eh, yo kasi bajournaliste ebele baza na bavanda na mibali, mibali bazwaka bango en charge. Alamuki na ntongo, mobali atikeli mbongo, olamba. Yo oza na mobali te, mwana te, eloko kutu na osepela mpenza. Rachel, eh, asali biso esengo. Et puis moto abali mpe kaka na bajournaliste, eza kaka chroniqueuse ya fimbu na fimbu, chroniqueuse kaka ya fimbu na fimbu. Kolamba oyo kolamba, oyebi kolamba te, eh? Leki ya Cynthia, moto abandaki kolambela so mobali alingaki kolambela. Leki ya Cynthia, moto abanda kolambela yo. Oyebi olamba, eh? Oyebi kolamba te. Kolamba oyebi kolamba te. Kosokola nzoto oyebi kosokola te. Bato balambelaka yo, leki ya Cynthia na leki na leki na oyo abandaki kolambela, oyo ya mwasi oyo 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 okomaki koteka. Leki na oyo okomona ezalaka nani? Oyo okomona ezalaka nani, eh? Eh? Tanya, leki no Tanya nde moto alambelaka yo, yango okomaka koteka ye, Yo mpenza donc namoni oyo eloko oloba nokuta eza te. Mama, na okanga yo, na ozwa yo, na ozwa yo. Nga Mike Lokamba te, mais nasepela mpe. Mike Lokamba asala yo bien. Olala na kasho, oyoka solo ya kasho, obanga. Soki basintiaka pashi te nde lelo ozalaka na prison, mpo Mike alinga akomisa ntina suka. Bapardon baye kosenga, basenga pardon, bakenda kofunda Mike tie mpa mama na bango mpo kaka bakitie motema. Oyebi ndenge bando place naza kutu, balingi kutu bapesa nga ta telefone te, So zoba ya mama alufu te nde ere ozalaka na kasho, mpo bango bato na Sintia, bato baza kokende kosengaka Mike Lokamba pardon, bake ntina famille na ye kosenga pardon mpo kaka kitisa motema bimiso na kasho. Barelation oyo ozalaka nango ezalaka nde na kobetela yo, olapa. Me bino bana wana mibale ya mibali, bino kutu na tie bino show, bino bobetama na bino kala te. Botumoli moto ya mabe wana, boxer wana, boxer yaya yo mpena nyama ko mokolo okutana na Jonathan na nzela, banda mbangu wana. Boxer abetaka, abetaka, abetaka déjà sac ya boxe, asalaka entraînement boxe wana. Boxer maneke, boxer mutu nyonso ayebi ye na Bandala. Mais ndenge oyaka na epai ya Abiri na butu, yeba kokotaka veni na biso ndenge bafanda na coin wana. Ngai na mwa de ya sor na bino ne bino kuna naloba na bino te, naloba na motu asalaka fier, bamonake normal. Mwana mwasi mono ayi une sale fille, navanda na ville, ovanda na cité na Epolo, ovanda osukola na ndako ya douche. Bakiti wana ofandelaka wana eza bakiti ya mama Lufu, Kilesbienne epai na ozwa yo, mama, na ozwa yo, nakozwa yo. Amoni émission oyo nazosala yango, na obwaka mutu te, mpo esika na ozwela yo Karine, esika na ozwelaka yo nga Manike, olapa, olapa na obeta yo mpena biloko oyo ko bakepa docteur. Docteur aoluka bambi yo nini, baomona trace te, mais yo ozoyoka kaka douleur. Omoni na osala yo mpo preuve ezala te. Na obeta yo na ndenge keno preuve ezala te, tache ya likofi eza te, ya mbata eza te, mais yo ozoyoka douleur. Douleur oyo mpena okoti radio ko balobi keno voiture nde etutaki yo, mais na nzoto elakisami te. Nayebi nde na osala yo, na ozwa yo pa mama, kobanga te, sala fier mama, na ozwa yo. Ondimaka tokuta na RTGA mokolo ezali mpe tokutana liboso ya Inter, mokolo ezali tokutana na même ligne, mokolo ezali mpe tokutana kaka ndenge oyaka metro wana, nga mpe nakoti metro. Ebongo nde na obimiso ya okoka okamwa na olakisa oke na Kinshasa awa oyebani te. Biso bato oyebani na Kinshasa, yo oyebani no te. Na olakisa yo ndenge ndenge no naolobaka losambo na nga mikolo oyo. Nzambe ekutanisanga na Karine, nakobeta yo degré na obetela yo. Yo mo moto oki osala video, nga na osala video te. Osala video mpe akende, babetaki ngai, babetaki ngai na préfère panaki ngai nalingi nakende prison. Nabetaki yo, natoboli yo liso, ngai ake prison, oke prison na ovanda yango à l'aise, navanda yango mpena na lolendo nyonso ke nabetaki Karine. Yango nde nasala na kati yawo, navanda yango na lolendo mpo nayebi ke coup blessé volontaire ezalaka 6 mois. Mais na 6 mois wana, remise de peine eyalaka ya mokie na balongwelanga 4 mois, nasala 2 mois na bimi. Mais na suka ntango na obima yo, ntango bando otala miroir, obando bate moninga mwasi abetai ngai. Moninga mwasi mpena bima règle chaque mois, abeta ye, nga na ozwa yo, naozwa yo Karine, naozwa yo 2018 oti tokóma fin avril, naozwa yo. Obanda mitala miroir, oba te, moto asalanga boye eza moninga mwasi. Naozwa yo. Yo soki oyebaka nga te, tuna sango na nga na banda. Naozwa yo, ata ke na oloba na nga nabeta te, nakobeta yo, nakozwa yo. Amoni émission nasala, na lance mutu te, mpo nalingi te motu aloba na nga te. Nakozwa yo kaeboka papa nakande nazanga tata na nga. Karine, naozwa yo, naozwa yo. Nga Manike, naozwa yo, naozwa yo. Naokende prison, nandimi, naokende prison. Mais yo, esika obanda otala miroir, obanda bapayaka moto abetanga boye eza mwana mwasi. Naozwa yo. Na remercie bato nyonso oyo napesi kaka, ezali message, eza message ke non, non, ata kutu moto alobi nini, ata kutu moto alobi nini, Karine, nakozwa yo. Ntango bando otala esika otalela video oyo, oyebaki no, naozwa yo na maboko boye. Nga naozwa yo, naozwa yo. Nga na osala video te, ta na obeta yo. Moto oya osala video, otambola na basoda Kisasa mobimba mpo na oluka nga. Na ozwa yo, nakotuta yo bien, na obeto mpena ndenge nabetaka ana, na obeto mpe na otya na katikati makolo, na koleiso nyonso nazala na soi crachat nyonso, na oleiso yango, na obeta yo, na ozwa yo, nakozwa yo. Zela, na ozwa yo. Abon attendeur sali, nakozwa yo. Mama oyo natindeli yo message bai, naozwa yo. Mais oyo eza mpena message natindeli yo, Karine, naozwa yo na Kinshasa oyo, Kinshasa oyo ya Kimbangu. Nga Manike, naozwa yo, naozwa yo. Nga na ofingo te, nakotuta yo. Yo moko oyo osala video, olakisa nde nasali yo, obalakisa bela te ndenge asali ngai, te ndenge asali ngai. Naozwa yo, alinga, naozwa yo.